Oh, bonjour, toujours Gilmas. Angel Muswahili a zolinga kwa poisonner Ken Piana. Angel Muswahili a lingaki a poisonner bana ya Ken Piana. A échoué. Yango sika bozomo na ba conflit, conflit komi entre ye na Ken Piana. Bazana ba conflit entre bango parce que Angel Muswahili, on dirait ba tindaki e pa ya aigle. Akeni kosala likambo ya mabe parce que ba Arena o eza kobeta makala mingi te eza na posa ya musuni wana selonga posa ya musuni de toyebi Angel Muswahili depuis kala na bakufi olomi de bakanga ba photo na bakufi bato ebele me totikala jamais komona photo ya Angel Muswahili na fali papa mama oyebi fali sima ya Ken Piana tolobaka vérité tolobaka pe bosolo. Sika Ken Piana azana makila ya nini? Makila moko très bizarre, makila makasi. Ba meki ko lia ye, bazo ko kate. Ba meki na ba position nyoso ba ko kite. Ba tindi batu ba ko kite. Ba komi sika koleka sima ya Angel Muswahili. Po ba kweisa Ken Piana. Makambo Ken Piana za koloba na réseaux sociaux, soki boza mayele, bo comprendre que il y a quelque chose de grave. Il y a quelque chose de grave aux assima. Ken Piana, Azana Makambo Bele à Koloba. Mais Azobanga Koloba, Azana Somo, Sokitamusa, Lobili Kambu, et comme Maena place à Mabe. Et puis, Batupe Bazobanga, Kosala Tamusu Ken Piana Mabe, parce que Tamusu su Ken Piana, Azana Makambo, oh, il faut Loba, mais Bazobanga, Sokia Lobi Ango, et Kosala Mabende, Bazolinga ba éliminer Ken Piana. Baza kobanga makambo oyo Ken Piana za nango na motema wana eza po na po devina nga sika ba arena oti koleka ezalaki 3 arena elekaki ye soki botali bi nasalaki emission mosusu na lobaki botala ba ava arena wana eza na batu bakweyaki ye eza na batu bakweyaki arena pe oyo boza komona eza pe na batu fo bakweya. Na menicho de mer officiel étoile na ye eza ya kokende ba zwa ye deja étoile ba jael wana ba zakana étoile keza ba bibembe deja ba wechi wana ba bibembe baza na pose ba zwa ba zakana étoile te baza ba biloko moko ba echecheri echechera na mokili Versace Louis étoile na ye kenda yango komona ba nana boduga ba étoile na bango tu ekenda ba koma kaka lembele bazalaka bango deja batu baza na ba étoile te sika baza komeka ba meki ya Ken Piana ba meki ya Ken Piana zana makambu doki ye azana makambu ba meki ye ba kukite sika comme aigle azalaka lokola mwana mwasi olia solola na mwana mobali ba solola garçon garçon azo kende pa ya mwana mwasi Angel po basala makambu na bango me bazo kokate soki bato bakomi koswa na boye ye donc ndeko ya mutu propre akomi kokoma contre ndeko pona ko protéger mutu un musicien simple ya grave pété c'est que c'est grave Angel Muswahili oyebi grandeur ya bakofi olomide tomona toyoka makambo ebele ya ba musicien na biso ya Congo ba grand mutu lokola fali pupa un petit musicien musicien o ya yebi kutu musique te parveni na musique nde aza koya ko intimider yo ozo perdre ba garde na yo ozo perdre ba garde fou et pa ya petit musicien lokola fali nga na minicho soki fali ya bimeli na koki jamais ko landa fali pona kanga photo parce que aza petit musicien nga na kuweli sande sima batu lokola ba kofi olomide pona kanga photo mais mutu lokola fali aza petit musicien yende fois ya pembeni na nga poto kanga photo nga no kene pa fali te mais sika mutu lokola Angel Muswahili on dirait no sala ba émission sous drogue oza ya kolanga on dirait donc oza kutu yo moko te oza kosala ba émission okende ko ozo linga ko boma ndeko na yo na réseaux sociaux boye pena juste pour na ko faire plaisir na petit musicien lokola fali musicien azanga ba œuvre
musicien zanga performance, musicien zanga créativité, musicien moko boy, donc musicien moko boy. Talaba ivoirien nenge bazako ko présenter Fally. Fally ayebani kaka na côté bilamba, côté bilaté là. Bilamba pe simba kayete. Mais côté musique et côté kuna batia kaina se. Ba ivoirien tout balobaka faire go la za danger ko le kayé. Donc musicien oyo azana grandeur et azana charisme et azana musicien ya malonga te. Nde aza ko tinda yo okende ko sala ndeko na yo mabe. Tomona ba musicien na ba musicien me fali aza musicien ya kobangisa mutu te. Tala mutu lokola Koffi Olomide. Tala batu lokola batu ya charisme, batu ya wenge, ba wera, ba jibe. Me ozo kende ko kweya. Ko kweya mutu aza kutu na nivou ya fere te. Mutu aza kutu na nivou ya inosbite. Ozo kende ko kweya. Deva Fally Ipupa. Ata yomoko. Angel Muswahili. Ozo lukisa sikse. Ozo lukisa bez. Na miziki oza obeta kawana. Oza sirike falia ko memayo likolo. Ozo linga ozo nga naktualite. Po ba yemba yo. Po ba pesa yo fit. Basa lo yo nini. Olingyo fungo la rido. Obeta na kufungula rido ya Bayou Arena. Angele Muswahili atayo moko. Kote koyemba oyebi na upe koyemba te mama. Soki ezana batubaza kukosa yo. Oyebi koyemba te. Batuba yebi yo kaka na babetize. Tomona mitakala na ba rezo sosyo. Tomona babetize oyo salaka na rezo sosyo mama. Mwana oyo zolinga kubuma. Abenga kayo mama. Ken piana oyo. Ozolinga kosala mabe, ala kisaka ba respect, ba valeri na yo na miso ya batu. Soki batu ba salak bazalaka na ba fre, ya kofinga, ya kolobelo mabe, se paske, ken piana ala tisaka toujou comportement na yo, bizaleli na yo, ba kombo ya bien kobenga yo mama, alo bako kolisa ye, osala mingi na vi na ye. Me mutu oyo azako kumisa yo, azako sal, azako jete les éloges. Aver toi, yem tozo linga kosala mabe. Na yebite soki oza Muswahili ya wapi. Soki oza vraiment vrai Muswahili, nde oza fobie. Soki oza vraiment Muswahili, oza fobie. Muswahili ya solo azalaka na ba valeur na ye. Vrai Muswahili azalaka na ba valeur. Oya koki kobwa kisate. La famille d'abord. Me mutu lokola Fally aza famille te. Boza na makila nini obosa nisi na Fally. Na niveau nini. Nanzela nini? Angel Muswahili. Koffi Fally wana. Afinga bana na ina rezo sosyo. Fally. Afinga mama ya bana na ina rezo sosyo. Yende mutozo chela kofiansi. Akofinga pe yo soki azana yo posate. Akofinga yo pe. Sika ndeko na yo ken piana. Ba place nyoso ba finga kayo. Bokumona toujours ken piana zako ya ko defendre. Ata soke zalai ko sala nini ya ko sakre emisyon po na ko defendre yo. Nyoso aza ko sala na kombo na yo. Juste po na ko garde famille. Nyoso asali pena po na ko protege persone na yo. Eloko za ko futa keni piana yango wana. Erbo komi ko lobake. Mutu lo kola keni piana za ko lo balongwe famille. Seke se grave shebino. Desordre ya boy. Nani nde mukolo ya famille. Nani nde yaya entre bino. Ba desordre ya boy bokomi ko memango na réseaux sociaux. Famé na bino makambo ya secret za lakate. Ba personnage public epe o ba bakolo bake. Ya bino boza personne publique. Ba zate a part Ken Piana. C'est la seule personne na famé na bino o ba tu ba yebi na monde. Aza figure publique parce que aza kana ba réseaux. Aza influenceur. Sika yo Angé Muswahili. Oza influenceur zite. Oza pe koyemba mekaki koyemba ezo simba te. Mais à qualité de quoi ozoya ko ambrier ba tuna réseaux sociaux juste de pona ko sala pe mabel sou ndeko na yo Fally obino boza ko kumisa biso to mona ka ba makambo wana te bino bolobaka nyoso bino bosala ka ondire Fally donc azanzambe a part ye musique zate mais côté musique bolobanano eloko yo ko sala ba tutu bazalaka balobela kaka Fally eloko enina malunga o Fally zanango o ko tinda penake mutu lokola nga na fanda na bana koloba Fally azaboy. Come on man, Fally azabongote. Aza grand chanteur te.
aza grand influenceur té na musique ya Congo amema eloko té aza compositeur ya malonga té aza muto ya ba aza ni aza muto ya ba improvisation té aza muto donc aza musicien moko de ngana lo ba déplique à l'équipe fali na koyemba vibrator à l'équipe fali soki boyebi pena musique vibrator à l'équipe fali na musika. Est-ce qu'il fallait au côté les mapenda que ça là-bas comme chant, que ça la chant. Il y a au côté les malbossois, il y a vibrator. Botika va ventir. Fallait aza petit musicien, aza musicien mon koboé. Bino c'est l'obino. Kozala, koko, nini kozala na succès, aza kozala grand. Fallait aza na succès mais aza grand musicien té. Aza na succès na yé mais aza grand musicien té. Nana leki fali na musique. Mena yemba kandete mena leki ye na musique. Ya leki nana koyemba ta mususu. Ngamenga na leki na musique. Botika ba vantir ya pam pamba wana soki tozo solola makambu. Na ndengeza ken piana azana droit na ye ya kosala makambu alingi. Batu bakomi koloba bakobeta ye na poto. Batu bele bazolo ba bako bino boyebi ba droit pena. Mama moko boye aza ko se permettre koloba buzoba. Batu ya boye bazomona bazape na mikanda te akoya komibo makosala biloko esali ezalaka te babotole mukanda ken pena zine mukanda et puis okobanda kolela na ngina na eba kite kozoza la fani ya buzoba mama e fani ya boye ozana bana ozotinda bana na obaza la bakota na bakrimi na biloko moko criminel et puis oloba kibiso ba kongole to lingana kate moi soki ken pena afundi yo. Soki ken piana afundi yo okoloba nini mama moko ya bolole mama moko azanga manière pona réseaux sociaux ozozwa tana yo yako zwa pena ba appel obanda kobenga pona buzoba soki lelo bakangiyo makambo oza koloba bako kiko kangiso pona ngo so ingane nazala ka ken piana ndena memiona justice ngamtu na bino Dilmas tukutani